Matondomingi baba batata bandeko balandi ya Congo bololo tala biso wana toye lisusu na poko na lelo. Lelo ya solo pende zali mokolo mwa mibale ya poso, mokolo mwa mine ya sanza ya motoba, mobo ya koto mibale na zomi na libwa, tokombi bongo na ngonga, ya zomi na libwa na minute tuku mibale na sambo, ningi koloba ete ngonga ya sambo na minute tuku mibale na sambo ya sima ya zanga. Bama matata mandeko balandi ya Congo bololo, en tout cas to pesi bino banso ba yengi. Bambo tepe balo sako na bino banso e paywa pi bino bo belemi solo pena en tout cas na kati na Congo bololo na mkono mwalelo. Ezali wabino, mbuta bo pene bo bala, elingi koloba, malamu koloba. Yamona bama matata mandeko tango to yaka na ngundu ka jevedi, esenge to se presente pona ba imboka baye ba nani wana, ayiko soa na biso. Et tango yo zako se presente, et sengalo se presente, omi lakisa, omi monisa, na bayi, mboko bazako landa yo, solo pena na tuka, na kombo na yo ya solo, solo se adi na kombo ya bakoko, na kombo ya balokota na yo. Bama tata bandeko wana isanga atimati. Ezali très important, ezali solo pena na tuka, na bo senga monene, bama batata bandeko. Bandeko bakokolo ba non. Andeko wana pe a repeta kalika mango. E sengeli to beta yango sete. To beta yango sete na lingala. To beta yango sete na français. Alors, eko sengeli pe le mousou pe to beta pe sete na likambo na lingala. Na angele. Na mouno kwa ba payali sus. I can't not believe. In your own country, you are calling your brother, your sister, with the foreigner names. Are you
monkey. Because only the human being giving the monkey names. But the monkey cannot give us, a human being, the names. You can go to the Congolese country, you meet the Congolese people, ask them their names. They'll tell you, my name is Marie-France, my name is Israel, my name is Fabien, my name is André, my name, only the foreigner names. I can't not ask. Unbelievable, my brother, sister. In your own country, you are giving your brother, your sister, your children, the foreigner names. It's not good, my sister, brother. We have to think about it. We are not a monkey. Because the monkey cannot give us their names. We are giving the monkey names. We are not anymore colonized. We are still giving your children the foreigner names. You are giving your own country the foreigner names. Look at, for example, a Congo Brazzaville. You see somebody from Congo Brazzaville, he sees himself as I'm a Brazzavillois. I can't believe that, my sister and brother. I can't believe. Go to Angola. You see yourself. Many brothers and sisters, they are calling their names the Portuguese name. How the people this around the world, they can respect you. They cannot respect you. Because they see you are not a human being. They see you cannot think. And you are proud when they are calling you with the foreigner names. Is the time now, the African people, is the time now, the Congolese people, to think about it. Because it's very important. The people, they cannot respect you when you don't respect yourself. And to respect yourself, you have to give your children your ancestral name. Not the foreigner name. Not the ancestral foreigner names. It's not good. Think about it, sister and brother. This is the time. This is the time for you to think about it. Because in this world, if you want somebody to respect you, you have to respect yourself. You see the foreigner religion like your own religion. Inside those religions, they don't call in your ancestor. You have to be ashamed. You have to be ashamed, sister and brother. This is the time for everyone to think about it. To say, okay, I cannot give anymore my children the foreigner name. We have the names. We are ancestors. They give us the names. Why not? Why we cannot be proud for those names? So, my sister and brother, that I want to say a little bit about it, and I leave you to think about it yourself. Thank you very much. Matondo mingi ba mama tata bande ko bana isanga timati. Tikana ro bana na mo anglais muke. Doko la peto yebi yango malamu te. Esenge karato ba poza monoko na biso te. Alors, bon ba yoka rapé mo anglais, ba ko ko yoka. Alors, maman va te faire découvrir les sangatimes, tu vas l'en dire à Congo Bololo. L'élo vraiment, Tokolo Belalikambo et Tali Soro, en tout cas, la réconciliation. Selon Nabokok, on a bisso. Et l'eau, tu es Golo Belalikambo, l'élo, maman va te faire découvrir. L'élo, tu es Golo Belalikambo, en Boutangi, Bikasi, tu es Mekiko, Luka, pour rejoindre, na WhatsApp, tu es à Kozoaete, maman va te faire découvrir. C'est pour cette raison, tu changes de position
to lingito lobela lelo likambo etali la réconciliation. Réconciliation ezali tango bosalani bambeba na kati na mboka. Mbeba tango esalemi na kati na mboka. Alors sikoyo pona ete boyokane koka kozonga esengeli sikoyo tofanda to solola na se ya nzete pona ete boyokani ekoka kozonga bamaba tata bande kobala lisanga ati mati. Eke tango boyokane zongi alors to koka solola pe na tuka ko repete lisusu bambeba oyo to salaki lisusu te. Voilà, on dit tout ça qu'on soit là. Na pourquoi na lero. Alors, na réconciliation, na boyokani, selon nzela ya bakoko na biso. Et kuna na kati na bundu ya Kongo, baza ko yebisa biso penda likambo etali solo penda réconciliation boyokani, tango to salani ba mabe na kati ya mboka. Kongo, ezali mboka oyo, ezali construit na ba mabota. Le Congo, la République démocratique du Congo, ce n'est pas une nation. Ezali la multitude de nations. Mama bota. Yangwana, fédéralisme, ezali loko a malamo, et que ça a été chaque état autonome, ezala na autonomie na yango. Pambate, ezako, représente libota na libota, yangonde ko yako kota sikoyo, na lisanga moko na kati ya fédéralisme. Malere kaka na baoyo, baya kolo ba makambo ezanga tina o bango ba ebite na ezanga mutuna makolo o voilà c'est du tribalisme tango yo za kolo bela eteni no mabele tango yo za kolo bela likambo ta libota na yo ba bengi yo tribalisme ok ba ebi sens ya tribalisme te et le isme qui est là qui symbolise tout simplement boyebi ya esika bolingo ya esika professionnalisme hein christianisme, hein, hindouisme, alors, bouddhisme, hein. Alors, c'est quoi, bilo koyo soto ezali mabe, ezali boyebi ya esika oyo ozali. Alors, le tribalisme est tout simplement boyebi ya eteni no mabe, boyebi ya libota na yo. Tribi ezali wana, isme ezali wana, libota na boyebi. Alors, si vous voyez un politicien, un autre malobi, que non, abat le tribalisme. C'est-à-dire, abat la connaissance de votre tribu, de votre libota. Est-ce que vous trouvez vraiment, ce sont les politiciens basés normaux? Bien, vous vous posez dans nos questions. Est-ce que vous avez des normaux? Et on a aussi un peu de temps, on a un numéro à certains politiciens dans le Congo, on a un peu de temps dans le Congo. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Est-ce que besoin mon appena bazala mitu? O loba na ba na ba imboka ke non aba donc boyebi ya libota na yo. Oh. Bongo suko soki na na battre boyebi ya libota na ngai. Sikoyo na za na boyebi na libota na ngai te. Siko e ko memanga na kati ya fédéralisme ndenge nini? Popona kota na kati ya fédéralisme e sengene na ye banano libota yo nga na uti. Naza na connaissance na yango. Naza na bolingo na yango. Sikonde ko permette nga siko tango na koya ko kota na fédéralisme pona ete bolingo pe na boyebi ya libota nga na uti ne ko permette que na ko ko pesa o na yebi na kati ya lisango to ye na kati ya fédération o to ye na kati. Mais regardez vos politiciens. Bazo loba makambo bango ba yebi te. Yango na to loba ka na kati na mboka na biso toza tout simplement na ba intellectuel illettré. Et pas wapi, mitu na bango tikana na mokili mamputu, nzoto kake zonga kuna na kati na mboka, na Kongo, alors moye bako kakoye bako tambu sa mboka ezali te. Alors, ezali pase mingi ba mawa tatabandeko. Et voilà, ba imboka pe, lokola balanda ka bango, ba politisyen wana bazanga mutu na makolo, alors bango pe bako mikolo ba tribalisme ezali mabe, alors, basali abandon ya mabota na bango ya tribu na bango. Mwenye bako wako defende yango zate. Mwenye bako wako zwa mpolitisyon ko defende ba intere. Donc, ya libota na bino, ezate.
Bakoya siko kuna par exemple na Équateur bazo ba chinois bazo ko kata ba ndete ding ba lingi donc commandant Ross un Zambien naturalisé Berze à cause ça là ba contrat na ba tona pour ba détruire Zamba alors ils sont fous ba to Équateur ba équatoriens ils sont fous parce que il y a un abandon total, il y a connaissance, il y a boyebi, il y a bolingo, il y a été na bango ya mabele. Et voilà un danger ba ma ba tata ba ndeko ezali danger mon néné. Pourquoi il y a des gens qui disent non, mais écoutez, c'est un peu dans nos politiques. Mais vraie politique, il y a des gens qui c'est-à-dire qu'il y a des gens qui ont été pas le cola. Hein? Ndobo, Nambisi, Namabele, Nayo. Ndoko, il y a des gens qui défendent les gens qui ont été piqués. Pourquoi il y a des gens qui ont été piqués? Pourquoi il y a des gens qui ont été piqués? Pourquoi il y a des gens qui ont été Pambate la nature n'aime pas les vides. La nature n'aime pas les vides. Ceux so qui vivent des alikaka, il faut élément mususu ya ko combler. Moni kudana na boyoma. Tellement que bande kona biso boyoma ya mama bazaiba ba kimi hein était na bango ya mabele bambororo baye ko occuper na ba mindoki na ba nyamala bango bangombe. C'est un danger. Voilà, maman va tata bande koubana li sangati manti. Lelo to ye to loba, kwane zaik to parafe mwa mouke, to loba li kamou et tali soro bena touka, la réconciliation. Parce que kwe kote an akate nambo kanabiso, to misale li ma, to misali ma be mingi. To misali ma be mingi. Li bota o ye, esali ma be na o. O monsou se ye, esali ma be na o. O monsou se ye, esali ma be na o. Mobutu. O balubi azaki mongala ye. Ale. Akati bande kumususu ya bamoto ya mususu mitu. Sans raison. Apparente. Ti ye wanake. Atiki po, bapota. Na mitema ya bamabota mususu. Ya mwana tango pe. Mabota mususu ye. Otobengi. Entre geme ya baswahili. Bango pe ale. Bakoti na mosara wana. Nano ba katange, bakatange. Bango pe bakoti na mosara wana. Awabi bon, bino kuna. Kode trande. Boko zwa misara wate. Kode trande. Boko zwa misara wate. Ale, bango pe bako miko kata. Mituko tia ba. Bazwi ba paya ba. Ipoliti kanambe mo paya mwana. Tuti Rwande. Ba tia na boko njipona ete. Basara mosara sale bezonyo wana. Ale, kokata ba mabota mosusu a mitu kotia ba wana ba fos ko mine ko boma ko pie mboka ndenge baling. Voilà. Ma beto misaleli. Alors bande kona biso sikoyo. Ya balu ba bango pe abe a biso pe ngonga na biso koki. Chirombo, alia Tshisekedi. Alia si Félix, je veux dire, ye pe wana ye. Alors ba bazo kona na la sima. Balobi me e komi pe ngonga na biso a ko pie. Bazako piye baza ko somba banda ko na libanda na kati na mboka le tika biso peto profite. Ale, bazo sala siko mabe na ba mabota mususu. Alors donc to mizo kisani ya ko sakana te. Alors, esengeli, vérité et réconciliation. Esengeli réconciliation ko kako salema, pona ete to ko kako si sa ba pota oyo to mizo kisani ba mama tata bandeko. Sikoyo, buyo kani wana, nanzira bokoko na biso, nandenge pe bundu dia Kongo zako teya, bundu dia Kongo ezali lisanga na tatanzambi, ou ezali soropena tuka, kukundo la soropena boyebi, ya mulimo, nanzira bokoko na biso, mama tatabandeko. Ou ezali donke, une religion, pas une religion, mais une école mystique, Kongo, oyo ekopesa bato bo moto po bako ako mitambusa bawe bako tambusa mabeye na bango bundu dia Kongo. Alors ba mama tata bande kubana le sanga atimati yango eza kote ya biso bo lokola to mizo kisali ba pota ba mama tata bande ko esengeli bo yokane ko akoya po bo yokane ko akoya esengeli to vanda to sala kinzozi. Tofanda, bawa basali baninga ba mabe, ba ya liboso ya, ba oyo bazali ba victime
yama be wana baloba mabe bango basali na baninga talanga na sala kibuye na sala kibuye na bebisa ki mabe na bino na pia ki mabe na bino hein na boma ki bato na bino alobi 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 ba victime pe sikoyo ba yoki balaksi mabe bango basala ki bango alors sikoyo tango ba démonstration nyonso wale esale mesili ekotika eloko nini donc la réparation tango ndimi mabe na yo sali e pa baninga esengeli sikoyo osala nini o réparer mama tata bandeko ofuta pe o jire ete mabe na kosala ngo lisusu te potango jire na liboso ya bakulu liboso ya bakoko na biso balunga alors engi koloba ete okozongela lisusu mabe wana te poso kozongeli yango mbano no ezali nini liwa et de génération en génération Baba tata bandeko. Donc voilà, vérité et réconciliation selon Nazela Bokoko Nabiso. Alors, au Sengi Bolimbisi, au Fouti réparation, au Jire que vous avez mis sous soute, vous avez mis sous soute. Wanande siko tokoya siko kotambo la malam. Et ça, le coup la te, n'denge ba christianiser, ba ngon basa la. Lingombo ya ba pa ya ba meme la biso. Oh non, na limbisi. A limbisi, o limbisi kaka na mono. Oh na fukami na limbisi. Non, e pa na biso ezala ka bongo te. Oko fukama te, oko limbisa na mono ko te, na ba acte. Tango reconnaître o sali mabe, et sengeli o la ki sa mabe o yosali pe o repare faute préjudice o yosali o futa pe o futa o dédommager maman tata madame alors sengeli bande kona biso ba yeba ndenge nini démarche wana yosali ma et ça quoi va christianiser ndenge ba sala kate parce que ba yebi et loko moko te concernant boyo kanina kate alibota ba yebi yango te parce que bazana bozame na papa ba mama tata bande ko okwe ko tala awa tango toza ko tele mapona ko défendre le grand maître Manasse Emi fou mou Manasse Emi. On nous a diabolisé, vilipendé, hein, insulté, hein. Bolanda même, ba insulté oyo, ba insulta ka mbuta mputu, na mbuta peso, ngoma peso, na mbuta fula matingo, les insultes de vergogne. Ba mama tata bande ko bana lisanga ti mazi. Qui pouvait tolérer et accepter, attendre ça. Des saletés. Des saletés, maman, tata, maman. Alors, pour qu'il y ait une bonne, excellente réconciliation, et Sengeli, bah, oyo, bah, c'est l'ensemble qui n'a domaine, wana, bah, insulte inacceptable à l'égard de nos frères. Et Sengeli, Afanda, va s'engabolim ici, puis va réparer, va dédommager, na ba acte na bango, yamabe basara ki à l'égard de nos frères. Exactement pour la nation, et Zakakandengwa na maman batata bande. Le kon la tomisala mabe na kat yamboka. Pona ete toko kakotambu sa mboka wana malamu. E sengeli
to fanda to sala vérité et réconciliation le quoi ndenge sala magi na Afrique du Sud. Ba onyo so basali balinga mabe ba kwa ko futa ko réparer ba faute ba préjudice o bango basali à l'égard ya baninga. Pe ba jiré ke ba koko zongela makambango li susuté. Pe ba futa des dommages. Voilà maman tata bande ko na isanga timati. Démarche le lingue oyo ba koko na biso ba ndeko tambola. C'est pour cette raison ba problème ezala ki na kati na bango te ba mama tata bande ko na isanga timati. Voilà ba mama tata bande ko na mukuse oyo na koyi ko pesa bino comme réconciliation soki likama ezali na kati ya mboka na kati ya lingomba na kati ya lisanga yango esale maka verbalement boyete ba mama tata bande ko bana lisanga timati démarche ezali basala ka démarche. Voilà ba mama tata bande ko bana lisanga timati na mukuse penza oyo na kokwa ki ko pesa bino solo penda na pokwa lewa pambate lelo ezala ki émission destinée pona mbuta ngimbi. Alors le kola azana problème ya connexion mwen to kwa ko yamba ezate mwen pena kwa koti kabino solo penda en tout cas sans que na pesa bino ne fût que moi maloba ate isengela ki kaka na pesa bino mwa maloba yango wana to sukisi awa to kutana bino isusu mbala asim tuzo na kati ya Congo bololo eke kimia bakulu ezana bino que le Seigneur a Congo vous bénisse tous, bénisse fumanda asemi et bénisse la République fédérale du Congo ingeta ibobo e ibo. Oh, my God.